po akosa aza nzambe oyo asalaka, aza nzambe oyo asungaka, aza nzambe oyo abundelaka. Bana Israel bakomaki na mirimiri, bakuti mai ekomi bololo, bayebiki nzela bazokende eza molai, bakuti eza baepreuve oyo nzambe azolekisa kati na biso. Première épreuve na bango, mai ekomaki bololo. Bien aimé, mai bamelaki mai, ti bakontinuaki, bakendaki shema malamu. Nzambe azalaki na bango, nzambe apesa bango solution. Na nyonso ezokomela biso, nzambe aza capable akopesa solution. Totika kolela, totika koyima, totika kolongola confiance epa na nzambe. Ebele bazole likampo ali makambo ekomeli ngai. Nzambe alinga tala confiance, alinga tala kondima oyo oza na yango. Pe bana Israel ezaki épreuve ya liboso, ezaka kolinga nzambe te kaka na ntango ya bisengo, na ba circonstance nyonso esengeli tokumisa nzambe. Koki kozala mosali na nzambe ozolanda nga, okolanda video oyo direct ou indirect partout oza na mokili mobimba, na Asie, na Océanie, na Amérique, partout na Afrique. Nzambe azolobela yo na kati ya désert, totika mirimiri, tozotraverse ya désert, esengeli toza na confiance. Nyonso tokokutana nango oyo azotambu, vi na biso ezodépendre pa na biso te, vi na biso ezodépendre pa na nzambe. Bien aimé, dimanche ya lelo nzambe alinga ye biso azochanger bomoi na yo. Aza nzambe azo changer malgré be azolongola be preuve na yo, azolongola pasi oyo eyeli yo, ba difficulté ezokanga yo, azopesa esengo. Pesa ye confiance, même na moment oyo toza nango, Dieu est capable. Si oza na problème à voyager, akofaire voyager yo. Si oza na problème à kobota, akopesa mabota. Si oza na problème ya prière, akopesa vie de prière, problème à restaurer ministère. Dieu est capable. Totika kobanga, totika kozana doute, mirimiri pa nzambe, eza malamu te liboso na nzambe. Même olie te kumisa nzambe, aza capable lobondolia, même ozo defaki, même ba humilier yo, même ba fingi yo, même ba koseli yo makambo. Talela nzambe. Nzambe aza capable. Nzambe aza mwana mutu te, ako changer vie na yo. Ndenge a changer ki mai ya bololo, comme ça ki mai esengo. Jésus-Christ na croix a changé vie na biso, a pesi biso vie na ye ya zuya biso. Biso mtuzalaki batamasun, a pesi biso vie, le bakomo benga biso ba chrétien. Effort ni to sali, to mérite ki yango te, eza grâce. Eza grâce na nzambe. Yo mtozolanda biso, maloba oyo bien aimé, maloba oyo zolanda, eza na maloba oyo ko fortifier vie na yo, eza maloba oyo ko pambola yo, eza maloba oyo ko consoler yo. Yo mutu olembi ala okende su église te, pon église na zozo eloko te. Église basalinga mabe, na kufelaki bayaki te. Vanda kimia, okima église te, bilo ne fouillez pas vos assemblées. Combien de personnes pour babotolier moi si, pour basalier mabe, babotolier mobile. Bien aimé, n'engine biso tolongwa na mirimiri, total la nzambe. Bible lobi na ekolusu tout est accompli. Yesu alongaki croix oyo nzete o Moïse abetaki na mai, eza image ya croix ya Jésus. Nyonso Jésus Christ na Galatie 3:13 akomaki maudit po biso ezala béni. Ata ozobela, ata traverser un problème di Jésus a ebio, Jésus a rotigote, azana yo. Même aux autres, takata ba vanda kimia na désert. Moment où tu traverser nzamba ebibiso. Totika kozana doute, totika kozana kobanga, totika kozana na kolemba, totika kozana niti nzamba ebibiso. De baleza ba bosani bolamu na nzambe. Ba bosani ba merveille na nzambe. Nzamba traverser bango désert, a long et preuve makasa longeli bango. Devant Pharaon azalaki puissant, nzamba pesi bango victoire, mais devant mai ba perdre. Bakomo tumisa Moïse, tokomela nini? Tokolia nini? Bible zoloba nzamba ayebi ke tomtumisa pona fitir na biso te. Bible zoloba nzamba ayebi lobi pona ko lendemain na biso. Tantôt zano zomitungisa. Bien aimé, nzambe ayebi peuple akoteki na mirimir. Bazoloba na Moïse balobi ke kembo arono na 25 Moïse cria à l'Éternel. Moïse a dit secret, pe nzamba a indiqué azwa nzeta boka na na problème to bele la nzambe. Bango ba na lie to ba na ko mirimir esengeli to crier pa na nzambe. Nzamba yo kaka. Moïse a compris que tant que serviteur de Dieu, na likambo ezokomela nga esengeli crier pa na nzambe.
na kozanga mbongo esengeli kriye pa na nzambe, na kozanga kobota esengeli kriye pa na nzambe, na kozanga elevation esengeli kriye pa na nzambe, na place bana koloba loba, na place bana ko expliquer bato, na place bana kotalisa vie na yo, mutu ma opesa solution za te. Moïse a compris que le peuple va comprendre le côté. Babosani que le secours vient de l'Éternel. Yopé, expliquer problème no pas bato. Kena gauche tu la te kobeta ba porte. À ta porte moi fonga mate bien-aimé. Nanga taliso Jésus est capable. O ne se batcha gelike panae, bazalaka jamais déci. Bana Israël babosana ki bazana libérateur des captifs. Babosana ki bazana seigneur des seigneurs. Babosana ki bazana roi des rois. Oyo azali les réparateurs des brèches, les narcisses des savants. Babosana ki azana, babosana ki na tango muki. Combien de personnes bazobosana nzambe? Soka souffrir, soka liete mkolana a kotimir. Na ke négligité, le bina la ginzala. Ozana no bébé. Ozana bébé spirituel. Oh nazange lamba malunga non. Pola lobelo ne ko kabula bisona bolingo na nzambe. Même kozanga, même pasi, nzamba yebi. Toza yeye. Poni tozo na confiance pas na nzambe ti. Pona nini melo ne ko kolongola confiance na pas na nzambe. Biloko mukili, mituka, mapango, banda kubana. Ata na couple bozobota te. Nzamba yebi a permettre, a yebi pourquoi akopesa bino victoire. Aza nzambe bien-aimé. Ndio so totalela oya bengi biso. Aza admirable même oza na poto mukano zozwa te. Zana confiance en nzambe. Tika ko ima. O muto pona nini ba bisa ngabo mosala nzamba na prier pona nga azoko akosa nga te talela nzambe. Même bato kuti na poto baza déjà intégré bazuni na mi ba document yope oya yezali. Ba nyoso batalela ka nzambe ba kisama ka sonité. Nzamba yebi yo frère, likamuso na tana yango. Likamunyoso nzamba osana tana yango. Totalela nzambe. Na moment to traverser ba période ya passe. Na moment to traverser ba désert. Na moment to traverser ma kamezo simbate. Et sengeli to likena bisotala etala pa Jésus. Et sengeli to tala Jésus pour Jésus a pris cette victoire. Totalela bato mukilité. Moïse a compris que na hôtel la peuple oté malgré ba mirimir na bango, malgré go cholama, malgré bazo takengai, bazo menacer ngai, na pona pesa bango solution. Il a crié par l'Éternel. Ce qui n'est pas créé par l'Éternel, il est capable. Ce qui il est juste. À couper sa victoire. Bien-aimé, Oezalaki, matière, le dimanche à l'élo, la traverse des déserts, la traverser des déserts. L'élo, image à peuple juif, et ça, image na biso, toujours qui est vers l'éternité. Chemin toujours qui n'est pas moulai. Chemin toujours qui est vers l'éternité, Zamoulaï, souffrance ezali, mikakaton ezali, bien-aimé, total elanzambe, bien-aimé, Nzambe azali, Dieu est là, bien-aimé, Nzambe ayebi biso, totika kobanga, Jésus-Christ est là, Nzambe ayebi biso, Nzambe azana biso, tozala kimia, bien-aimé, Nzambe ayebi, vers l'éternité, azo biso en charge, azo sunga biso, total elanzambe. Jésus-Christ est là. Tika ko yimayim, tika ko banga, tika ko douter, tika ko mitungisa. Nzambe ayebi. Lelo zomona ki musala ezate, alika moko zomona lekeli maele na yo. Nzamba capable de pesa yo solution. Na place bana ko finga nzambe, na place bana ko yima, bana ko critiquer nzambe, talela nzambe, nzamba pesa solution. Soki bana Israël nzamba pesa a changer ki mai, ba melaki mai. Balmai komaki bololo, na tango moke nzamba pesa ki solution. Yope nini oyo ko compliquer nzambe rien même on a problème à mbongo a opesa yo ningo ko jula mbongo ngoyo pe comprendre te aza nzambe alobi calcul na biso eza été oni so batalela ki wakisa masonité talela nzambe pesa confiance pa na nzambe maloba oyo kolanda na mukili mozola nanga même oza place ba humilier yo même famille abandonné yo même ba sali injustice na okabula biloko famille ba pesi yo te mais kotika ko imaima pendant kimia Seigneur est capable de restaurer. Et ça moment toujours traversé, oui comme on a toujours souffrir que les cabatonios. Tant tu appelles à battre souffrir plus que yo. Tant tu os lia, os angelo comme musu même ko lia pamba zo zongote. Mais na moment oyo to tika ko imaima. Na moment oyo to tza na confiance pas na za. Total le kulus. Yango oyo ezalaki lundi si ya dimanche lelo, mutu so landanga nzamba linga lobela yo même ko landa vidéo direct on direct. Nzamba linga lobela yo
tika koyima na moment na tango za na kati ya désert. Na kati ya désert eza lié moko esenga discipline, esenga lié moko mutu a se consacrer vine pa na Nzambe. Eza moment moko mutu esenga talela Nzambe. Eza tango ya pasi na kopesa muninga solution ebita aka pa na Nzambe. Robeta porte par-ci par-là, buno sa tawe l'intérêt na ye. Bien aimé, talela Nzambe. Tika kobanga, tika doute, Seigneur est là, aza capable. Nzamba lola pambola biso, tokomi na suka o ezalaki lilendisi bien aimé na bino alendisi bino que bana Israël babane ko yima pona mai ekomaki bololo. Jésus Christ Moïse abetaki nzete na mai ekomaki douce. Bamelaki mai ya malamu. L'eau c'est la parole de Dieu, l'eau c'est Jésus Christ. Waza sous sa bénédiction. O Nzambe azana biso apesi biso aza mwana le Nzambe apesi biso mwana litinga. O nusa kondima akokufa te akozwa vie éternelle. Zana confiance en Nzambe. Nzamba lola pambola biso, Nzamba lola pambola mtokolanda maloba oyo. Nyonso ezalaki pasi pa na yo, Nzamba azaka capable de restaurer. Nzamba zo pe sonka lelo soko ndimi, lobité. Soko croire pa na Nzambe, que Nzambe maloba bateye, ngana ndimi yango, Nzamba zo pe solution. Ni nezaki capable. Même aux maladie de cirrhose de foie, même aux cancer, même aux maladie oyo ba rein, même aux maladie du cœur, bali ba ko sala opération mutema, ba ko sala yo ya cerveau, aux la tumeur ya cerveau, Nzamba za capable. Tika ko banga, tika ko douter. Zala confiance en Nzambe. Batevele bazana confiance en minganga. Osana problème na tribunal. Oyebi ke avocat siré ko akosambelo bien. Opesi confiance makasi ke Nzambe. Pesa Nzambe confiance. Oya zaka pala ko toucher ba juge. Même na ngunda yo ko samba, lo ba ko benga yo na assistance sociale na protopose wa mukanda pona osana jugement suka. Pesa Nzambe confiance. Et capable même ba refuser yo. Ba pesi yo okite mboka wana. Nzamba capable ke ba ko changer langage. Korto ko kile Nzamba akapala o restaurer yo. Komi tungisa te po longwe na mboka musu ba boyi ngunda na yo okomi omiboma te okomi boma te talela Nzambe. Même mobali aboyi yo azaki na mbongo Nzamba akapala opesa mobali mususu oyo plus ka opesa yo kimia pe ko restaurer yo. Maloba oyo bien aimé zala kimia même ba kabolo église ba serviteur ba longwe ba kesa l'église ba kabolo église en deux parties ezangi sako kimia soko kanisi yango souci pena sur souci mais nga siro mosali na Nzambe tika komi tungisa talela Nzambe. Nzamba capable ya ko changer vie na yo apesi yo mususu apalongoli oyo ezali salo pasi apesi yo esengo bana bakufaki aka capable ko peso bana ya malamu oba opesi yo esengo na mutema na yo oba biso bakomona bi non tala bana penza bango ye bien aimé oyo ezalaki lelendisi Nzamba lola apambola yo muto landi biso ezalaki mosali na serviteur na bino ancien Pedro oyo ati Nzambe alendisi bino na nzela na ye nazalaki instrument pona ebiso dimanche lelo mtolanda biso yo muto zolanda matea oyo landa matea oyo bien aimé za langage Bible lobi que Dieu parle tantôt d'une manière ou d'une autre bati bele ni maloba na Nzambe te balingi mingi distraction na Facebook mais maloba na Nzambe yango ndeza solution maloba na Nzambe za mai maloba na Nzambe yango ndeza so kimia na moment o solution za place musute na ba mboka ba pays tozofanda bazozanga solution mais solution utaka pa Nzambe totalela Nzambe Nzamba kosunga biso a restaurer bamboka na biso oyo ezalaki lundi Seigneur a bénir biso tomona ni la prochaine na kombo na Yesu Amen.